Merci, Nazali Kopesa, Bandeko Nyoso, Mbote, na Kombo na Nzambe. Nazali ko remercier nani journaliste sans rival. Wa pesi ngai quand même Sikapo na expliquer peuple ce qui se passe au Congo. Premièrement, nazo bandana un message, il est très nécessaire pour nous expliquer bato. Problème ezo le kanambo kanabiso eza problème moko spirituel. Tozo bunda na ba milimu mabe. Eza problème moko eza très profond, mais peuple congolais azo comprendre te. Et là qu'on a senga tout d'abord botianga matoi olandanga bien. Et là ko nazali ko lakisabino. Ezali message yo Nzambe alinga kina pesa bino message. Mais Bible ezoloba victoire ezaka na ngambo ya bana na Nzambe. Les enfants de Dieu ezabato bazo sala volonté na Nzambe parce que constitution na biso bana na Nzambe ezali biblia ya onde tokolanda. Nazolobela pona problème ya machine ya voter o bato bazoloba bisika nyoso parce que peuple aboyi yango. Lokola peuple aboyi selon Bible ndenge tozali kolanda. Peuple azana eloko moko te. Azana arme te. Azana eloko moko te. Oyo peuple akoki ko s'imposer. Mais aboyi na munoko. Tango aboyi na munoko. Mutu oyo akoki ko sunga bango azali te. Mais message yo nazo adresser na bandeko na biso ya Sengo. Parce que bango nde bazana charge. Ya peuple basala neti bazwa place ya peuple. Pour nous kolobe la peuple. Celui qui est dans la Bible, au Talibien, à 1 Samuel 8, verset 7, « Makambo est comme un équipé na kati à Israël. » Mais tout à l'heure, le salamaki. Tout le monde, Samuel, a été adressé par Nzambe. A tout le monde, Nzambe, il s'est dit, « Sala oyo nyoso peuple azali ko yebisayo. » C'est-à-dire que, ce qui est l'autre, c'est parce qu'il y a Nzambe, c'est à cause du peuple. Ceux qui ont une autorité, ils ont cause à peuple. Parce que, tout cause à autorité, mais beaucoup de kambaba, banane. C'est pour cela, peuple n'est première, matière première, ou, botoukouki, qu'on paie sa valeur, pour peuple à la malam, pour bisopé tout kambabango. Mais peuple a boi, machine à voter. Et loko, na ligne kotali sa, bandeko na biso, ya 5 ans, na, bandeko bazana opposition, na bat ou, ba rezona kamalam parce que nazo tala na Bible makambo boyi komaki na makambo ekomaki peuple azana effort mon côté azana eloko mon côté esika ko kokende mais toyebi ke constitution ya makasi ezali parole de Dieu to mona ki pe Israël kabaon azaki na problème tango azaki na problème ekomela ki esala ki nini kabaon ayebaki ke to sala alliance na ba Israël Kabaon a Sengaki. Ce côté liango bien, il faut au monango ezana Josué 10, verset 6. Tanga bien, okoyoka ke, peuple wana belela ke pa Josué. Abi kotika, peuple na yote ko abandonne bangote. Yako secourir bango, yako délivrer bango. Bambo ka ou ba sangani, bazo lukaba yako salabiso mabe. Lelo, nambo kanabiso, bato mobutu nde bazo dirige biso ti lelo. Parce que, ce qui besoin est bayango tala ndenge to vivaka na kala makambo ya kokende kobimisa ko corrompre bato na IDPS pona ko détruire parti le même problème on est des Osalem makambo oyo lelo na Lubumbashi to zo ka ya bato ba baiseres banin ko kanga bato ko sala bango le même problème on est des Osalem jusqu'à présent naza ko se souvient na camarade na 2011 to zo solana ya lumi na moni nzamba zo pesa nga vision mabele ya Congo zo pasuka Mobutu azo crié, ma belle zo pasuk. Na comprena ki ke l'esprit de ya Mobutu ezaka na kati ya mboka na biso. Eza na banane, na bato baza entourage ya président Kabila. Zamba pesinga vision na moni Kabila fandi na kati. Bato ba entouré bato Mobutu. Jusque lelo, tozo dirije kaka na kati ya bato an. Eza très difficile. C'est pour cela, peuple aza na makasite. Peuple aza la pe alliance na bamboka mususu. Bandeko na biso asengo bozuzo place ya parti civil ya peuple bokoki kobima
kobele la peine abambo comme sous qu'on a qu'au sein de secours na peuple peuple à l'une machine t ce qui baline que voter ça les mana machine ba koni ko sale système selon ngai système ya ke ba effacer ba fichier nyos fichier ezalate ba tia machine ezala mutoyer ba sali recensement direct mutoache musapi ba sali recensement ba sali na vote direct parce que peuple azol ba ke machine wana eza déjà triqué à partir ya isika e utaki parce que baza na confiance te 2011 boyiba ki bango ba voix ba kozala na confiance te. C'est pour cela na sengi na bandeko na biso a sengo pona ko senga na eza mabete o pays eza souverain to lingite batu ba yede te kabaron pe eza ki souverain mais kabaron abelela ki Israël a yaki a kotek même na kati ya kabaron abundeli bango bitum. Vous avez plein droit ya ko belele pe libanda même na président États-Unis aza muto a sale la parole de Dieu mingi ko belela parce que a sale pe alliance na Belgique so Belgique aza makasite. Eza alliance azape na kati alliance la Belgique bokoki ko kende ko talisa bango avant que makambo e banda ba sire peuple après ba soda baya bien avant étranger parce que ba soda on bazala mboka na biso baza ba soda o ya kala ya Mobutu baza wana eza ba soda o baye flow ya président Kabila o bazo soutenir moyen eloko salema na kati ya mboka na biso ekozalate vous devez bo belela libanda ya mboka baya ko sécurir biso eza mabete soko tangi bien na Josué 10 verset 6 soko mona ke esalema ki parce que constitution o eleki ba constitution ni so mukili eza nde o nazali ko talisa bino na bien ko ebisa batu lelo bazo comprendre te batu bazolo ba ke mboka na biso ekambami o baseli na nzambi nde basali boy bana nde basali boy mais nazo ebisa bino ke mboka na biso jusqu'à présent batu bazo kambango baza batu ya Mobutu. Nazo pese bino exemple moko bokotala ba kengo bazawana ba sheo kitundu bazawana bokotala ba nani vundwa utepe mako bazawana bokotala ba mabi kata le même batoile plus de 82 personnes bazaki derrière bato Mobutu nde bazawana mais pasteur akoya wana koloba nini après nazo yebisa stratégie na bango ndenge basalaka na kopese bino stratégie nzamba pesinga parce que azana posa que peuple na ye ezongela ye nzamba azana posa ya kosala siko batwana nde baza entourage ya président Kabila. Na moment na soyeb sa yo tangu Kabila le père azo kote il y avait une groupe ya bato ebele bato Mobutu ba pia mboka ba mema ba mboka ba bima libanda ya mboka ba kenda ba poto ba msusu na kati ya Afrique du Sud wana ao batwana ba kenda na ba mbongo ba kaisike mboka ikukufwa tangu zo tuna bango ba bela esili mboka ikubonga lisusu te batwana lelo baza libanda ya mboka basali ba group basali ba site basite na bango ezani kofinga kaka basali na Nzambe kofinga ba autorité ko monte ba biloko ya lukuta pona ko bebisa bomoko na kati ya bato parce que plan ya Satan eza pona ko diviser tango bazo pesa biloko oyo ezali ko pesa lukumu te e pa Nzambe moye Nzambe basali na kati ya mboka na biso ezate est-ce que yo so mona Satan na Satan bengani Satan tala lelo na peso exemple lukuta oyo bazo mema mboka na kati ya Congo na gouvernement oyo ya Kabila mais na lukuta oyo ezo sale malibanda ya mboka na bandeko na biso bazali ba garde civile ba nani tout ça libanda ozo mona te ke eza eloko moko maître na bango eza kaka Satan mais comment est-ce que Satan na Satan est-ce que bakoki ko bengana le lo guerre ezali les gens ne comprennent pas bazo yeba te ce qui se passe et loko ali boso bible ezo yebisa biso bo nzamba sa sala déjà loi na ye nzamba zo lo babuyi alobi ke na proverbe 29 verset 2 azo lo babo so ki nombre ya batu mabe e komi ebele na kati ya mboka pasi ekozala na kati ya mboka mais so ki nombre ya batu malamu e komi na kati ya mboka na biso mboka ekozala na esengo lelo suite ya ba information ba internet biloko ya lukuta ba montage ya mensonge lelo batu ebele mingi balungwa pe liboso na Nzambe a cause ya biloko moyen Nzambe a agir na kati ya mboka na biso ezate asi asali deja ba principe na ye akoki ko changer yango te na pesa bino exemple pona kende musika botala na kati ya nani na Genèse 18 tangu Nzambe azokende koboma Sodome e Gomore Abraham ayaki alobi parce que Nzambe
akoki kosala likambo te sans révéler ba serviteur na ye. Zamba kei a révélé na kotika ba ami na ngai te. Même ce qui se passe na Congo, na zokende bokomona na kopesa bino ba secret makam susu yesalema na nkuku, mais tokoyebisa bino po ba panga koyeba ke toza sous contrôle. Zamba kosala likambo te sans kei ayebisa biso. En ce moment-là, Abraham a bandé qu'on intercédé. Azo ebi sans zambé nini. Tanga bien, qu'on bandé 22 jusqu'à 31. Azo le banini. Azo ebi sans zambé. Mais ceux qui 50 juste, bazana kati à Sodome et Gomorre, ou qu'on bomba ba juste, n'a ba impi, zamba ebi sege na koubomate. C'est-à-dire que za, zamba sa sala principe na ye. Mais c'est que, bato mobutu, baza bato stratégie, baza bato molili, ba ye baki ango bien. Ba le binin po to détruire ba to bien to affaiblir foi na bango et no ko ali boso to salebin to détruire nan ba église na bango ba lukati stratégie ba zui nani ngoi mununda po apesa ba nani résultat au peuple azali ko sepela na ngote ba to belé ba lungwa ki liboso na nzambe tant ba lukwa ki liboso na nzambe c'est à dire que quand ya mulini eye très fort. Si ko ka ya Nzambe e komi na se, moyen Nzambe agir na kati ya mboka na biso ezate. Bande kona ngai, bolanda te makambo bazolo bakyo baseli na Nzambe basali boy. Nous avons Bible pese biso. Nous les chrétiens, Nzambe pese biso le lenge ni tokoki ko vivre. Tokoki ko vivre na ba roi. Soko tali bien, Nzambe tali si biso na Ecclésiaste 8 verset 2. Alobi boke bana bakuzi. Boza le pepe mbe na bango, bolo ba mabe na bango te. Parce que mukuzi azana makasi nyonso, ya ko sala muto wako pekisa ye azate. Ce n'est pas dit que ba pasteur wana, bazo banga bakozi te. Parce que bazo banga, bazo kamba ba eglise ya minene. Eglise wana mbe zo sala ke, tango ba to bazo ndimela, force ya Nzambe zo mata. Besiko sogi ba panzi eglise. Ozo mwona te, toko sala ni monde de ténèbres et ko koma likolo monde ya Nzambe et ko koma nansé de ce qui se passe na kati ya mboka na biso soko tali bien o komona ba pasteur o bazana ba église belé Satan a travaillé kanini a travaillé ka be na baseli na Nzambe les faux serviteurs de Dieu o tozo mona lelo o serviteur azo finga muninga na ye serviteur azo finga ba autorité serviteur azo respecter ba tout azo le baba bêtise ba pasteur wana de lelo ba to libanda na ba de kona biso ba kimana Congo ba pia Congo ba ye lelo ba koma ba combattant o bazali ba garde civile ba commando ba nini tout ça ba komi siko ko yebisa ba tout que non mboka ezo kufwa ba to zo bo mboka baza nani tout ça biloko ebele nazo yebisa bino boy ngai nazo tali sabino o Nzambe azo luka Nzambe za na posa mutu nyonso bana na Nzambe o balungwa ki liboso na Nzambe bazonga bitumba o ezali bitumba mulimu. Bitumba mulimu eza pasi pona ko résoudre ango e joakana nini mais boko servir Nzambe ndeni boko yeba basali ya lukuta na basali ya bien de nini mutu azo servir Nzambe akosala volonté na Nzambe akokosa te mais oyo azo servir Nzambe te okomona azo tambula na lukuta c'est à dire nde sika boko kiko discerner ke bato bazaya Nzambe o bazaya ya Satan Nzambe azana posa tozongela ye agir likolo mboka na biso. Lelo bato bazo dirije mboka na biso ezalite ba pasteur ndenge bato bazo loba eza bato ya mobutu na espike bino ti lelo libanda bato bazo koza biso ezali susu bato oyo bakimaka baye basala ba site bele ba komanda kofingaka baseli na Nzambe kuna na Kishasa bato ya mobutu pe baza entourage bayebi na bango systeme na bango bien ke tango peuple azali koyokana te oyo ya Nzambe baza divise bango bakobanda koregne eloko nini ezolakisa bino ke mutu tel obie pasteur tel nde mutu atya nani napesa bino exemple moko nalalaki soki bolandaki bien napesaki audio moko Nzambe azopesanga vision ntango azopesanga vision apesinga vision na moni Félix atemi bazokotisaye na mutuka mutuka wana eza na vola na katikati Moïse na mopanzi sikoyo mundele na kati ya mwasi asimbi telefone azotambwisa mutuka tango bazo kende mundele wana zaki biz bazo telefone bazo gide mutuka ekeye tuti na kati ya mir tango tuti na kati ya mir apre sima na yango Félix akweyi atelemi agarde ekilibre Moïse akweyi atelemi me sika zalaki mo mulile zalaki atelemi me chauffeur mundelo azaki na kati akoya zui shock ambulance ye zuye ekei Nzambe ebisa zela okomona eloko ekosalema
Nathan Mouke, série à déposition, il y a candidature. Nayo Kakaye, Mbemba, Azobi Manakacho, Boinabo, mais Zaki déjà est loco, Basonula qui déjà, Balina Basalenin, pour Bazongi Sakaka, Bakengo Nabanin, Bazoua Mouana, Mbemba, Bazongi Sena Isikawana, pour maintenir Kaka, forme Nabango, Abatomobutuana, pour Bandoko faire souffrir Kaka Bisso. Mais, tant que et si quand intervention est na yebite, to sambele kikak, mais zamba sali intervention. Bino bo comprendre ka no te ba no li candidature bo na bo izaki na makambo le kaki ba yo kanaki, mais izaki na intervention en zambe e yaki. Na zo pese bino exemple msusu. Tango Félix, vision zamba pe singai, Félix azo kende Lubumbashi, na zo ki retard. Na sambeli, tango na sambeli na moni Félix azo kende Lubumbashi, bitumba makasi, ba zo luka basala yemabe. Zamba zo ebisanga voyage Félix azo kende wana eza malamu te. Eza plan ya monde de ténèbres. Eza bato mobutu. Nde basali je wana. Pono ni tango Félix akokoma na Lubumbashi. Basali ni babo maye. Po bano bake. Sala papa kiongo wakumuanza eloko asali. Ozo kompanyan. Po trouble ebanda entre le kasaye na ba chabien. Ampre po ba maintenir pouvoir na bango batika la ba mukolo mpombo ba nini. Ba bando ko continue kaka. Ko servir kaka Congo bato ba souffrir bango ba zala kaka po bana na bango ba ya ko hériter na ba pouvoir wana tango akey bino bomonaki intervention yaki bazongi sekia zonga na kishaso mutu moko ayaki ezande maona nzambe zamba monaki nzambe nde mutu asalaki intervention wana soki lelo totali na Lubumbashi bato ba bengana ka bakasaye ngana lo bakisaka papa ko mutu ba utiliser ka ye. Omuni na conférence mobutu azaki coincé amoneke eloko akosala ezate a créer eloko wana ba papa mpinga ka sende de fin akufa bazaki complice ya makambwana zamba longola na sa mukili ti angimi bande ko ba kufa po ba tika na pouvoir basale ni po bande ko sepele zamba tindingai po na ye bisa ba chrétien nyosu yo muto luwaki na église na yo zonga jamais olunga na église po na mutu po mutu alunga na église okunga na église po na doctrine okunuwa na église pona batute nazo pesa bino exemple ngana za victime même ya église o ba pesa ki yango na mutu songolo mais tango ava ba pesa église wana atinda ki beau-frère na ye tango beau-frère na ye aye akoma ki abanda ko pesa biso idéologie nazo bisa bino franche vérité tango pesa biso idéologie to boyaki to swana ki na ye na nini deux fois mais troisième fois to swana ki pona problème ya Congo azo bisa nini azo loba zela boyeba ba passer au bazana Congo ba kusutuka. Ba bi ba kusutuka na nini? Ba bi ba église eza ao. Se gotika la yabiso. Ba ba kaisi ke kabila kolongo. Kabila ko sala même ba 30 ans ao. Ba combattant ba kukangela ba ngozela ba kubanda ko yali susu kotote. Ah. Nga na tele ngame yo makamino yo sala to beta na ikutu nga bingai na zo yebiso yo. Changement ya pouvoir ezali. Mais à quelque temps na yo ko ka pasteur wana a denoncer yo na linina na bundela mboka. Ba combattant ba zaka na problème te abengi ba combattant. Ba combattant ba yé asali ba déclaration. Le même jour a sa ba déclaration a quitté et pas beau frère na Yohan. Na butu na moni ekuna a termisi mutu kana famille na ye. Siko bokolo bake eloko wana asali. Asala ki pona Congo ou bien asala ki pona intérêt na ye. Ou bien asala ki pona ba combattant parce que tous ala ka ba combattant ya combattant te ponga pe na za combattant. Tous les cas et l'opinion sur base de service parce que problème la biso est en dé to fandi sa église to fandi sa église le no ba troza li banda ya mboka mingi bazana bango basali na nzambe te mingi ce sont des aventuriers le no nazo ka bazo finga Félix bazo finga papa Étienne defe papa Étienne bono ba ke bo na bo tout ça na sambele na tuna nzambe nzamba zo sina papa Étienne na zana problème te atika le même ko zombongo ya mutu te mais et no ko salige. Le kola bato bazo landeye sa sima ba koti na église ba simbi ba sel na nzambe péché wana eza impardonnable c'est pour cela na retiré mais l'esprit a vision et kokota na mwana na ye a ko accomplir nani tâche wana bola na ba émission na ngai na ye saka bino ba émission wana lelo na moni ba même ba aventurier wana o lelo ba koti saka ba évêque niko na kati ya combat Élysée. Mutu aliboso tango to sali marche liboso ya lebozo ya marche aliboso wana Élysée bazo tuna ye eloko mususu et pas sans rival ayebisaka Élysée problème nini pona kabila ulingi pona kabila ulobi nini Élysée atikili kambo bazo yebisa alobi mupuna
Église à Baluba, bon et bon tout ça. Abandi ko lobelo ko na to comprena ki. Pourquoi pas parce que élévation à évêque Mukuna, pasteur Coutinho a zekili sous na force té. Ba église est belle et ko foki na kishasa. Na za pour y être ben na zo expliquer bino. Na moment o muto za na bâton de commandement Isaïe, 180 églises na kati ya kishasa. Ezate, ba to ba banda ba église de réveil, ba bundisa ka bango kak. Ba bundisa ka bango za net problème za na kati ya mboka na biso parce que ba to pouvoir ba yemi ke tangu ba chrétien ba za uni. Ba ko ko manifester te na kati ya mboka na biso. Na zo e sabino exemple mususu. Likambo tu ko salim. Le oh baloba ki ba pasteur ba le kinanin pour na marche ba pasteur ba boya ki marche te ba pasteur ba lobi boy marche za na tongo mais na butu to za na posa ya ko sala veiller to remercier nzambe eza mabete ba yebaki parce que chaque monde de ténèbres mboka na mboka ba sangana ka le 31 veiller wana na butu ba sala ka pe misala na bango misala ya nini ko bongisa ba piège ndenge nini ba ko ko kotisa ba tu na monde de ténèbres pour bango ba régner ba diminuer ba réduire ba tu côté ya bana na nzambe ba senga ke lo beza ki mabete na moni un pasteur a s'élever le lo a s'élever a zui ba église tango a zui ba église grâce à mutu ba ko ko partager robe ya mutu elamba ya mutu o ko ko zo yango te tout ala na otolo o zui o changer église aux yeux combo chargé monsieur. Est-ce que l'église on est causé dans Zambé? Il causé dans Zambé. Ils ont la distraction. Le problème est que tous sont dans tous à la bomoko. Le quoi la Bible les autres parce que ceux qui bat chrétien bat comme bat tout est belé ou bat l'ingé Zambé bat comme est belé. Le bon qu'on a Zambé pour quitter la carte ambo cannabisu. Mais et le quoi acte opposé que vous avez combien bat l'ingé libosso dans Zambé bat qui peine à macamou dans Zambé. Est-ce que vous servir Zambé? Vous servir Zambé? Vous servir Zambé à ta mukete? Le lobo mona ke ba combattant e komi e loko ya bobanda ko sakana nango tellement ke po mingi bazotanga na bango bible te bokomo ko sala o lingo sala e loko pona intérêt na yo e loko wana basala ki wana ba préparer ki yango pendant 3 ans biso to ebi yango j'étais avec un prophète o yazo fanda entouré ya nini wana na gangela kutu pasteur na une prophète wana na boy ko tanga bakombo na bango Ezekiel loko ba préparer yango pendant 3 ans Bah il qui déjà pour bah se programmer pour passer le lokwan après na ba émission na nga kala na ebisa ki bato na bizamba zo ebisa ngai azo mo na ba pasteur mususu ba zo solliciter que mboke tika la kande mwana divisé afin que pour batika la ya libanda ba zo ba église o ba zeki ba représentant ya ba église pour ba zo ba église mais eza erreur na sengi na bana na nzambe to zongela nzambe pour na mboka na biso sokio olingi Congo bible yango ezoloba Il obit que ceux qui nombre à battu, y a bajiste et comme Belembo que vous allez naissent. Zonga na katia église na yo. Moutoko y konuga église et zakaya pasteur te. Lelo e di na bala koufa église et tikala. Lelo si ko mama olangi na pa moubali na yo ba koufa église et tikala. Bato bele ba koufa ba église et tikala. Tomone na Etats-Unis, bato ba sala ba église protestant ba nani. Ba dimi nani. Ba koufa église et tikala. Église et zakaya moutoute zaya nzambe. Ngayi église va bien na église wana par révélation jamais na ko ko lungo yango pour le muntu azo sala business na yo ou bien complot moko boy pour ami comme c'est leader makambo na banda le lote même satan na lola aluka ki ami comme c'est leader de zamba ki tsaye na ngo so bo moni yango pona ngayi ko sala ngayi logo moko te totala ka pe Jésus Christ bateka ka ye pa nani nde ko na yeka pone pour koma kaka leader alitao na ko teka ye se fini ngana ko koma leader eza normal po muntu soka sele loko wana alingi su ko sauver peuple te na bato yo memi bango wana basaka na kati ya mulili o sauver peuple te o sauver même mboka na ngai te souci ya mboka na ngai nazo yebisa peuple nzamba za na posa bato bazongela ye nzamba za na posa sale quelque chose na kati ya mboka na biso bobanga te changement ezali na sengi na pesa bato ba vision mususu bato azole pona Moïse Moïse aza complicité ou bien bakutana na nani te makambo aneza makambo ya monde de ténèbres bazo sala pona ko décourager bato ndenge bazo sala pe monde de ténèbres bazo sala pona ko décourager bato pona basali na nzane o musali te la sali boy o musali te la sali boy pona ko fragiliser foi ya bato po balungwa liboso na nzambe après po monde de ténèbres sali nini e mata parce que lelo bato bazo kamba biso ezaka bato mobutu ezaka ba pasteur te Libanda au hôtel na ba combattant mini plus part baza ba to mobutu parce que mobutu
fondation na ye ezali basée sur le mensonge. Mensonge ezali arme au diable a utilisé ka mingi pona ko diviser bato. Soko tangi lelo otali même na gouvernement na kati ya Congo okomone ke mensonge de régner. Otali libande za mensonge Jésus régner. Mais si ko tokolonga ndeni le nom même les chrétiens ba côté na kati ya Babylone kwa ndeni Exode 23 bazali pona ko violer lo nzambe. Soko lingi nzambe o lingi mboka na biso ebonga bima na biloko wana ba pasteur bazana eloko moko te ba pasteur ya baventurier boyebi bango lelo na banda ko mona chatu mbazo bina na Élysée lelo tango bamoni lelo ba telemi pona ko finga Félix c'est une autorité o ko finga yete nzamba zo la kisangai Moïse Katumbi avant abenga batu na kati ya nani ya abenga batu na nani na Belgique nzamba zo la kisangai Moïse Katumbi bazo pesa ye sandal. Sandal soko tali yango na Efésiens tangati na souk ezani. Eza évangile de paix. C'est-à-dire mouton nzamba la kisanga ki azo contribuer pour na paix. Tango abenga ki batwana eloko asala ki wana ezaki très nécessaire. Mobutu abomaki alliance na ba Belge. Mais tango azongela yango soko tali même na kati ya Bible. Tango Saoul abomaki alliance na ba Kabaon. Oyo Josué asala ki na bango nani alliance. Trouble yaki, mais tant que David a yaki, David a salini, a tuni nzambe, nzambe, il se kendo kouta nana bakabao, tant que on a 2 Samuel 21, tina souko ko comprendre, et loko Moïse a salaki, ezeki mission a ye, ko zonga zonga ki na kati a ba Belge, ezeki pona ko zongi sa alliance, eza lune, ya eloko o e kase mbo kanabiso, eza tant que babengana ki bandeko o, eza ba boma ki alliance, c'est-à-dire nde esika souffrance ya Congo ne, e bandi. Toza la teke makambo ya koko sabato, bo e baseli nzambe te, banda batu bakanga musala na nzambe za ba combattante ce sont des serviteurs de Dieu baiba ki tant to kanga banani musala na nzambe lokola babanga ka pasteur e bazobundisa wane bazobundisa me église ezo kendeka na Congo kutu moyete bazobundisa baiba ki tango ko ya libanda wa ko banda ko panza ba vérité moye bazala na bangimi ezate nde basala ki eloko wane pourquoi ba kokosa bino oto zobundela mboka bazobundela mboka te si réellement bazobundela mboka les hommes de Dieu basel na nzambe bango moko fo bazala yini mais bango moko bazala yini te comment peuple bazokamba pour d'ailleurs c'est que peuple wana zala yini a cause la yini te esa distraction na sengi nzamba lobi bozongela nzambe alobi ban na nzambe botanga mimi mingi bible bo banda kotanga bible ko sala likambo te pona sentiment ou bien sentiment ya école parce que ngana za boy daboy ndenga na landaki ba tozo sa tangu mbemba zo ya aye a cancel ebimi boy na boy ngana otala boy ngabe za plan ya monde ténèbre e ko simba pété na boy ki pe koloba na tika ki ango kaka ndewan bali ngai ba sala ka même marche wan ba to mubutu ba ye ba longoli ka kabila kaka ba to na ba tika li ba juste ko mwana na bango ba cheli kolowan ba msusu Félix a ebi politique te Joaz a kambaki mboka ya Israël na age nini 7 ans te 7 ans te na vision nga na zoaki droite ezani mutu soka za na droite ezani c'est la force droite c'est quoi c'est nzambe moko gauche ezani c'est une bénédiction Moïse aza pona bénédiction na biso tangu changement ekokota ba mindele ba kozongisa nani confiance à partir ya Moïse po bazongisa ba biloko oyo ba machine ba biloko nyonso po ekonomi ya mboka na biso ebonga nzambe azosenga na peuple na ye mutu nyonso akoyoka message oyo yo za mwana na nzambe muka ozongela nzambe mutu adesidaka pona mboka eza nzambe ye oyo apesi ba rekle na ye rekle ya liboso ezali na proverbe 29 verset 2 rekle ya mibale soko olingi otanga po omona exercice oyo Abraham asalaki kende otala na Genèse 18 banda 22 jusqu'à 31 okomona bosenga ya nzambe eza boyi tozongela nzambe tolanda te bato bazofinga bato mutu nyonso azofinga bato eza semence ya diable kolanda ye te même s'il est un serviteur de Dieu kolanda ye te mutu azo détourner même les églises eza semence ya diable bolanda ye te bolanda ye te eza semence ya diable bolanda ye te problème la biso eza ya mboka po mboka na biso ezonga vo biso moko ba chrétien tozala uni soki basali na nzambe bango moko bazala unité même biso ba chrétien faut tozala uni Église ezaka ya nzambe ezaka ya mutu te parce que mutu akokufa lelo akufi église ekotikala okolinga na église te parce que bayebi singa ibo oza na assurance te bato bazosala ba commerce na bango po basala ba business na bango kokuta ba église wana
Moutoyé a zana pa problème a zo ka solution te. Mais bato bazo bundisa wana, to remarque na ba église wana, na mouto bazo bundisa wana. Église wana so di bato ba koti 80 personnes, même 100 personnes, ou komo na 60 ou bien 65, ba zui solution, ba bimi, bazo témoigner. Mais pour que ba église ou ezali bande na mboka, bato bazana ba problème belé, bazo résoudre la ngote. Botika peuple libre, yo moko yebi ke bozo sala makam nase okomona muto naza combattant naza musen naza église a malongate me okokuta muto naza na mutuk bambong biloko ebele bozo kende kozwa mbongo na bato mobutu pona ko troubler bato bo banda ko diviser bango afin que nzamba agir na mboka na bisote lokola ndeko oyo ba pese ke église pa beau frère na ye azolo ba ke kabila ko sala 30 ans okomona ba église oyo ko tika na biso suka suka ba sala ka eloko wana après oyebi sanga ke c'est un homme dédié ou bien ba mvuta ki ye. Ce qui va en voûter, c'est normal. Mais message au Zamba Tininga pour la paix de ce peuple, il y a un beau zongé la Zambé. Et ça est belé, mais la Katina Ndambu, au zongé la Zambé, Zambé pe à au zongé la Bissot, à au zongé la Mboka na Bissot. Moutoua décida kana Mboka, et Zaka kan Zambé. Au côté là, na 1 Chronique 10, verset 12 à 13, Soko Tangi Ango, pour la Saoul, moutoua zwa ka décision, et Zan Zambé. Si ko bino boufinga kabatou, ndengwan. Nde ba kozwa mbemba ba tiena pouvoir mwana nkoyi bino bozo finga bato ko finga te nini siko mboka na biso ko koma nini ya bato ko finga iyo bo ba dirije bato ya ndemo na zamba cha bango po ba dirije za siko pona ko mettre mboka na suko bien de ni c'est-à-dire ezamao soko za mwana nzambe zongela uza kombatanga pe na za kombata zongela chemin normal uzo kombata toyo kana to se unir. Vous comprenez, tout le vérité que tout le bilobé là bat, mouto la moukina tongo boy loko la maman moussous, ba yebisindaye, Moïse na talibonga bimé, oh azana sorcellerie inconscient. Essayez inconscient. On y peut séduire bat, ou yena kindo ki bosali réunion ti, après boye, pour ne pas séduire bat. Mouto azana kindo ki azana misala mabe ou bien un serviteur, ou asangi sa magie, nani tout ça. Akolo be loko ya bien te pour na bat. Akolo ba loko ya mabe contre ka basali moussous ou bazana ba église e belé, pour basali bi, ko diminuer foi ya bat. Zamba sengi, bozongé la nzambe. Nazo asire bino ke nzamba zana eloko moko ya malamu wa kosala pona mboka na biso. Mais souci ya nzambe, ezande ke batu ba agir na sentimente. Avant o agir, il faut senga discernement na intelligence. Na suki wana nzamba pambula moko na moko.